Alléluia. Merci pour la présence Nayo au milieu de nous. Je bénis ton peuple, je bénis ton église, que chacun de nous soit béni dans le nom de Jésus. Papa, nous merci parce que nous avons conservé à Minene. Nous commençons à parler Nayo. Amen. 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 To pesi bino mbote na kwa Yesu Kristo. Gloire à Jésus. To tondi samina esengo makasi. Poete ce n'est pas pour rien que Zambe na lola afulikati na musali na ye. Poete totika la mikolo nyonso totikali liboso na Nzambe na bomo. Ezali par l'inspiration de Dieu. Poete makambo ya boye yaka na sentiment charnel te. Et bozali formidable. Botali si que bosi bokomi na étape mosusu. Poete toyebi kaka bato ya ngambo mosusu wana nde basalaka bapriere na bango 40 jours. Mais bino bolakisi ke bino boza fantastique. Poete botika liboso na Nzambe tout est moi. Ezali etalisi ke maturité ese ekoli. Tozali susu bato à niveau ya sete, mais tombe bato à niveau à likolo. Alléluia. Alléluia. Mama ya likambo na biso lokola tukomi kokende molo ti na libongo. Masuwa ekomi kosema. Masuwa ekomi kotuta na kati ya libongo. Tango masuwa ekomaka na libongo bato bakiti bato lisamaka na esengo. Nde eloko tozali na poko na lelo. Poete na yebete mokolo na dimanche nde kobima na biso na masuwa. Poete to vivre sexy à libanda. Alléluia. Mama na likambo oyo Nzambe ya fulaki na kati na musale na ye. Ezali papa. Jérusalem. Le départ à Jérusalem. Amen. Le départ Zalinini. Le départ kolandisa baumbu na Nzambe baleki bisko ba tei biso lolenge nyonso selon oyo Nzambe achaki na kati na bango. Nde Nzambe pe azupe biso ya moke poete toko kisana kati na elubu oyo banda koyebisa biso kaka ke mesa ese bongisami. Alléluia. Amen. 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 Banda koyebisa biso kaka ke mesa esili kobongisama. Awa tango Israel azalaki kobima, azalaki na kati na Egypte. Egypte ezalaki lokola le départ pour na bango. Poete sima ya mokonzi Falo oyo azalaki wana. Falo oyo ayaki sima ayebaki Israel te. Musala na ezalaki azalaki konyokola Israel. Yango tomoni te le départ ezali mboka. Ekoki pe kozala problème za kotongisa yo. Ekoki pe kozala malade za kotongisa yo tangu mulaye. Ekoki pe kozala ba projet na yo oyo esimbaka te banda ozalaki na yango zo simbaka te. Peut-être nde le départ pour na yo.
Le départ na ndenge mosusu ezali bisika kani nzambe azalaki koya koépuiser komema kozwa po ete akona kotia quelque part. Amen. Pona ba mosusu ezalaki ete bisika nzambe azalaki koya komema baoya ye pona kotombola bango, pona kopambola bango, pona kosilisa pasi na bango, pona kosilisa ba besoin na bango, pona kopesa bango oyo nyonso banango bosenga. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Awa tango Israël azalaki na kati na Egypte. Na sima ya falo oyo ayebaki bango, falo oyo ayebaki bango te. Abandi konyonga bango sérieusement. Abandi konyokola bango na ndenge esengeli. Na kati d'Égypte, ezalaki le départ pour Israël après falo oyo ayebaki bango. Ezalaki mboka ekomi mingai pona bango. Ekomaki bololo pona bango. Ekomaki mokumba pona bango. Po ete bazalaki libre te ya kosala la volonté na bango. Même aller plus loin, bazalaki pe libre te ya kosala la nzambe na bango selon de nzambe na bango azali kosenga. Parce que chaque fois bazalaki toujours na kati na minyoko, na kati na kolela, na kati ya koswa mino. Chaque fois bazalaki toujours na kati na misala. Chaque fois bazalaki toujours kotongisama. Bomo ina bango ekomaki bomo ina pasi. Ekomaki bomo ya monyokoli. Bazalaki na liberté te. Bakoki kosala volonté na bango te. Toujours bazalaki kosala volonté kaka ya falo. Volonté ya oyo mboka bafandi. Tala pasi oyo bandeko bazaki na yango. Pasi wana esalaki mokolo moko te mikolo mibale te. Amen. Alléluia. Amen. Pasi wana ezwaki mibu ebele. Poete même falo aliboso soki asalaki 200 ans, mais les restes bambula mosusu oyo. Alléluia. Amen. Bambula mosusu etikalaki ekomaki toujours bambula ya pasi, ya minyoko, ya mikakatano, ya kolela pe koswa mino. Mais un jour, bazaki toujours bazaki ko espérer que un jour délivrance na biso koya. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Eza lokola ndenge tozanga na yo lelo. Toyebi to santien pas ezo simba te, tomati tokiti, mais ezo simba te. Mais na yebi ke délivrance na yo ezali. Amen. Na yebi ke musikoli na biso azali. Moto yo ayoka kolela azali. Amen. Papa tangi biso mukanda nzambe. Tokena na Exode. Olimbisa ngai pese nazo suna maneti te ya. Yesu komi ya mpaka eza suna maneti te. Soki tobeti mabako olimbisa biso. Exode chapitre 4, 11 à 16. Exode chapitre 4, versets 11 à 16, nous lisons au nom de Jésus. L'Éternel lui dit, qui a fait la bouche de l'homme et qui rend muet ou sourd
voyant ou aveugle, n'est-ce pas moi l'Éternel? S'il vous plaît, Exode chapitre 3, Exode chapitre 3, du 3e au 12e verset. C'est là où nous sommes. Exode 3, chapitre 3, tobandi na 3e verset na yango. Moïse dit, je vais me détourner pour voir quelle est cette grande vision et pourquoi les buissons ne se consument point. L'Éternel vit qu'il s'est détourné pour voir et Dieu l'appela du milieu du buisson et dit, Moïse, Moïse. Et il répondit, mais voici. Dieu dit, n'approche pas d'ici, ôte tes souliers de tes pieds, car les lieux sur lesquels tu te tiens est une terre sainte. Et il ajouta, je suis le Dieu de ton père, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac et le Dieu de Jacob. Moïse se cacha le visage, car il craignait de regarder Dieu. L'Éternel dit, j'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte, et j'ai entendu les cris qui lui font pousser ses oppresseurs, car je connais ses douleurs. Je suis descendu pour les délivrer de la main des Égyptiens et pour les faire monter de ces pays dans un bon pays et vaste pays, dans un pays où coule le lait et le miel, dans les lieux qu'habitent les Cananéens, les Étiens, les Amoréens, les Phérésiens, les Éviens et les Jébusiens. Amen. Amen. Tofani. Papa, verset absolu bonsoir. Exode chapitre 3, verset 3. Moïse dit, je vais me détourner pour voir quelle est cette grande vision. Mose alobi na kobaluka natala o ezali vision ya ndenge nini monene boy. Et Amen. pourquoi les buissons ne se consument point? Amen. Amen. Biso nyonso toyebi bien Mose. Toyebi loekani Mose abimaki na Egypte. Akeko se réfugier, akeko bala. Akomi kosalela musala ya bokilo na ye. Mais un jour, na kati ya kosala musala wana, ayoki lisobe ezali kotumbama. Ayoki lisobe ezali kotumbama, azwi intention ya kobaluka pona kotala. Alobi oyo vision monene boye. Zambe ezali kotumbama meye kozika te, ezali kambo ya kokamo. Sikoyo abaluki pona kotala. Papa continue. L'Éternel vit qu'il s'est détourné pour voir. Yahweh atali akane azali kobaluka po ete atala. Et Dieu l'appela du milieu du buisson. Zambe abiangie na kati na esobe ya moto. Et dit, Pe alobi, Moïse, Moïse. Mose, Mose. Il répondit, Pe ayanole, mais voici. ngayeyo. Dieu dit, Kolo alobi, n'approche pas d'ici. oposa na pembeni te. Ôte tes souliers de tes pieds, Longola sandala makolo na yo. car le lieu sur lequel tu te tiens est une terre sainte. Kwete bisika osili konyate ezali bisika santo. Et il ajouta, Pe abakisi, je suis le Dieu de ton père, nazali Yahweh ya tata na yo. le Dieu d'Abraham, Ya Abrahama, le Dieu d'Isaac ya Isaka, et le Dieu de Jacob. Zambe ya Yakobo. Moïse se cacha le visage, Mose abombi lengo na ye. car il craignait de regarder Dieu. Kwete azako banga kotala Yahweh. L'Éternel dit, Yahweh alobi. j'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte. Alléluia. Amen. Nde bisika mama na likambo na biso ebandi. Papa bandela François.
verset 7. Qu'est-ce que Dieu a dit? L'Éternel dit, Yahweh alobi j'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte. namoni pasi ya libota na ngai oyo baza na Egypte. Amen. Amen. Namoni tokanisa nanu Nzambe sike kala nyonso wana tango Israel aza konyoka manzamba baloko mona te. C'est ça. Boya ndolanga ete. Eza yango ha. Nzambe misuna za kiflu na sina za komona te ke Israel aza konyoka. Hein? Azali komona. Kwete azali Nzambe. Amen. Alléluia. Amen. Zambe azalaki komona. Papa, continue. J'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte. Namoni pasi ya libota na ngai oyo aza na Égypte. Et j'ai entendu les cris que lui font pousser ses oppresseurs. Nayoki na konganga ya baye bazali kotungisa bango ndeko molingami. Zambe azali koba ke j'ai vu, j'ai entendu. On dirait que kala nyoso wana Zambe azaki koyoka te. On dirait que Zambe azalaki absent. Non, il est présent. Partout. Amen. Il est omnipotent, Amen. omniscient, Amen. omniprésent. Amen. Alléluia. Amen. Zambe azali partout. Na tango nyoso pe na ngonga nyoso. Zambe azalaki koyoka, azalaki pe komona, me atikaki tango, le Dieu des temps. Amen. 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 Zambe asaka likambo na ye na tango na yango. Comme il avait dit que bakosala 400 ans, et ces 400 ans ça nene ekokisama. Amen. Ayebaki bien que Israël a connu quoi main. Zamba ayebaki. Mais le but je vu namoni. Puisque tango ekokoka yango na ko ebiso lelo ke na poko awa na sanzo mobi motosali yo Zambe ayoki. Amen. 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 Zambe ayoki. Zambe asali amoni. Amoni lo sambu na yo nyonso. Amoni konganga na yo nyonso. Amoni pe banguna oyo batungisaki yo tango molayi. Banguna batungiso tango molayi balobi ke maintenant c'est fini. Ye azali susute. On dirait que Nzambe tango zaki koganga kolela on dirait azaki na ya absenté, azaki toujours présent, mais azaki cause la tango lokola ya boyi. C'est pourquoi Zambe na lola na kati ya bonzambe na ye nde nazo kumisa na poko na lelo afuli na kati ya musa na ye alobi evandikai tellement j'ai vu, j'ai écouté le cri de mon peuple tel que tu es là. Nde afuli na kati na ye pour organiser des choses comme ça, pour organiser des prières comme ça. Alléluia. Puisque Dieu t'a écouté, Dieu t'a vu, Nzamba moni pasi na yo, munyoko na yo, pasi na yo, bolozi kati na yo, ndenge banguna, bako tungisa yo, alubike na moni na yo. Ne croyez pas que tango nyo swana azaki absent na vie na ye, te azalaki, bana cause de la temps. Donc on l'a pas pensé que biso boy. Beta mo boko makasi na pour Jésus Christ. Gloire à Jésus. Zambe na lola asala kalikambo sima na tango te liboso na tango te kaka na tango yemoko abongisi. Tu peux pleurer, tu peux faire n'importe quoi omiso kisa mais ce qui tango ekokinante Nzambe na ngai akoyandola yeto akozela tango na ye. Po tango oyo ya biso ezali attaché na nzoto ya biso bomoto.
Mais tango na nzambe ezali attaché na tango na ya bonzambe. Est-ce que vous avez tango ya ngai na yo ezali attaché na sentiment na biso ya nzoto. Mais tango ya nzambe ezali attaché na sentiment na ye ya bonzambe. Alléluia. Amen. Notre Dieu est présent. Amen. Alléluia. Alors, je vis. Namoni. On dirait que Azaki est absent. Zokanda est toujours présent. Ndeko. Oya ko parso pinzo na miso asi amoni yo. Oya ko parso pinzo na miso asi ayoki konganga na yo nyonso. Bangulo e bazaki ko sakana na yo ya mona ki déjà bango. Mais apesa ki bango temps. Kwete ba bongo la mitema. Mais soki ba bongo mitema te moto zoze la bango. Alléluia. Amen. Papa, continue. Et j'ai entendu les cris que lui font pousser ses oppresseurs, car je connais ses douleurs. Est-ce que tu crois que douleur yozakana nzambe ayebi yango te? Nzambe ayebi oyo sala ko passe na motema. Ayebi besoin na yo nyonso ndeko molingami. Ozana moto oyo ayebi nyonso pe ayebi manso. Tango kotaka na ndako ozali kolela ye ayebi pe azali kobona. Oko banda na sambelaki nazomona clarté changement ezali te zela changement ezali. Changement est na volonté na yote, mais changement est na volonté na nzambe. Amen. Changement est na tango na yote, changement est na tango na nzambe. C'est pourquoi afuli na kati ya mosali na ye pour être changement wana osimba yango. Amen. Alléluia. Amen. Non, nguna adondaki. Asaki lolendo. Alobi na conseiller. Na nyatiye azasu na souffle te azana pema te na botele biloko na yenyoso azasu na pema te ozana pema pete musikoli na yo azana bomo. Alléluia. Ozana biloko pete oya pesa kayo azana bomo. Oyo Mungu na botalaki ezamuke me oyo musikola kozongisela yo bakokamwa. Amen. Alléluia. Amen. Papa, continue. Verset 8. Je suis descendu pour les délivrer de la main des Égyptiens. Je suis descendu pour les délivrer de la main des Égyptiens. Oh, yazali koloba, ezali tata na yote. Ezali koko na yote. Mais azande mukeli na yo. Qu'est-ce qu'il dit, papa? Je suis descendu pour les délivrer de la main des Égyptiens. Et pour les faire monter de ces pays dans un banc. Tango nzambe ayaka kosala makambo na ye asalaka oyo ezali kolekela makanisi ya bana bato. Poni alongola yo na le débat poete akotisa yo na Jérusalem. Nde bit alobike na kiti alobite ke na tindi moto alobite na kiti te ye moko akiti poete alongola na pasi alona minyoko alona bolozi na migekatano na maladi na pasi nyoso ye moko akiti. Amen. Alléluia. Amen. Batindi na moto te alobi ngai moko na kiti po ete nalongola ye besika ya zalaki besika ya pasi
bisika ya monyoko pena kenana na mboka na bisika ya kitoko. Nzambe abongoso bisika na kitoko. Amen. Nzambe alongolo na pasi. Nzambe alongolo na maladi. Nzambe alongolo na mikakatano. Amen. Nzambe wana azali longo na yo. Amen. Yeboko akiti na katanda ko na yo. Nzambe wana akiti na kati ya ndako na yo. Akiti na kati na ndako na yo. Pwete alongola yo. Na baonyo so bazaki kotungisa bomoi na yo. Alobi na Israel na yei. Ngai boko na kiti. Pwete nabi miso na kati na Egypte. Egypte ezaki bisika na mpasi. Tonyoko amaki pe mingi. Me tozali sutanga ya konyoko amate. Amen. Tolelaki mingi. Tozali sutanga ya konyoko amate. Amen. Me tokomena tango ya kokende de succès en succès, de victoire en victoire. Gloire Au nom de Dieu. Jésus-Christ. Tokomi na tango que malade ezali kotongisa biso et tongisa biso le sous-souté parce que Christ est avec nous. Pwete ye moko akiti ndeko molingame Nzambe akiti pona yo pe pona ngai pona bana nyoso ya Bethel Kabambar. Pwete ayoka ki kolele na biso toleli amoni me akiti Bible so bete soki mibale misato basana na kombo na ngai soki basengi ngai Nzambe na kopesa bango pe na kozala kati na bango me biso tozali kombi a Nzambe na kati na biso te Azali. azali kati na biso beta na maboko makati pana ko Yesu Kristo. Gloire à Dieu. Alléluia. Amen. Komimona délaissé te. Komimona moto ya bwaka mate. Tango oyo ozaki délaissé ese eleka. Tango ozaki moto ya bwaka maka ese eleka. Mais ozali mwana yanga na yanza. Nzambe c'est pourquoi il a envoyé son fils Jésus-Christ pour te yozo bomo na seko. Azindaki pamba te. Tala bolingo munene Nzambe azana yango pona biso alobi Israel na kiti pona kobimisa yo na kati ya bombo na kati ya passe metango na kobimisa na kotiko kaka vaike tete na komema yo quelque part. Alléluia. Non, notre Dieu est bon. Amen. Tango azali ko kitisa moto tango azali ko pambola moto akolongola ye quelque part atie quelque part. Alléluia. Amen. Moto ya zalaki mokakatana privé ya kokoma na Jérusalem mais moto wana balongole bisika zalaki ba à côté na Jérusalem à côté na bokonzi na Nzambe à côté ya bisika élevé bato bazalaki kutu na te wana mokili. Alléluia. Amen. David alobite bolu kelangai mwana atakoko ya Saul nyoso ya libota na ye aya pwete nasele bolamu ndeko na ngai o nyoso osala kanzambe wana zaba kosala bolamu te akosala bolamu Zamba sa obligation ya kosala bolamu ona makambo nyonso ya kitoko yo salaka. Pona makambo nyonso ya kitoko yo salaka, Nzambe asenyeli asalela yo bolamu. Asaleli yo, asale bana na yo, asebe bakoko na yo. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Na libota ya Saul moko ayo atikalaki azali koko ya Saul. Koko. Me koko basale bolamu pona tata na ye. Baiko sale bolamu. Yango Nzambe na lola asala bolamu ya yo
ya bana na yo na ya bakoko na yo Nzambe asa bango bolamo po ete yo zali ya Nzambe. Alléluia. Tango yo kokoma koko bakoko na yo baya baye na ngome mobimba balobi papi tu vas manger ça papi pe minu na monoko ezali susute okoma ndenge wa. Amen. Okomolo bake bozaka na machine ya koneka musuni te pos bake basomi machine baneki musuni balambi po ete koko alia Nzambe wana asalela yo. Soki batata na biso basalaki mpo na biso te me bana oyo ya biso bakoko na biso Nzambe akosala. Alléluia. Tokoza na bokoko ya pasi te bokoko na biso koza bokoko ya esengo ete toyebi Nzambe na bomoi toza na ye aza na biso akokamba biso akotangwisa biso apona kati na biso aza mpo na biso akitaki mpo na biso atomboli biso asali biso ya minene. Amen. Te tokozala bakoko oyo ya ofane na bakoni ya milinga te seke soki ozala koko ya milinga ya bakoni seke oya yo Nzambe ezawo akitaki wana te. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Donc to bianga mi pona kopambolama. Alléluia. To bianga mi pona kopam soki bato ba démon ndenge mombo na Nzambe ate biso lakisaki biso koma na mondo wana bazalaki bamisi biye moko atali ndako mometoli na mbongo ye aponi kaka balobaki oyo ya sepelaki na yango me ndako ya démon te na mbongo bongo ya tata na biso. Alléluia. Amen. Alléluia. Soki ndako ya démon etoli na mbongo démon akela nzete te akela pe mai te akela motu te akela banyama zamba te akela bambisi na mai te akela mopepe te me démon wana aza na ndako ya mbongo mbongo mokeli na biso oyo ya biso azwi diama abombi na mabele. Alléluia. Oyo ya biso aziwolo abombi na mabele. Kolobiloko. Aye kozwa kolta abombi na mabele. Aye kozwa nyonso ya kitoko atipesi biso. Bongo papa wana atika kaka boye akotika yote. Amen. Akotika yote. Akotika yote. Nzambe wana seki atombola yo ozali apele ya kotombwama. Amen. Soki yo tombwami te me bana na yo batombwama. Amen. Bakoko na yo batombwama. Soki bana na yo batombwami ekozala honneur ya nani? Alléluia. Amen. Ozana mwana ministre ezaloko mwanani? Papa na ye. Alléluia. Amen. Nzambe atombola bana na yo. Amen. Nzambe apambola bana na yo. Amen. Nzambe adirige bana na yo. Amen. Nzambe azala na bango. Amen. Afula bango. Amen. Amatisa bango. Amen. Amatisa bango. Amatisa bango. Amatisa bango. Hallelujah. Amatisa bango. Amatisa bango. Amen. Akela bango tina suka. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Papa tokuyeina. Et pour les faire monter de ces pays dans un bon et vaste pays, dans un pays où coule le lait et les miel, dans les lieux qu'habitent les Cananéens, les Étiens, les Amoréens, les Phérésiens, les Éviens et les Jébusiens. Voici, les cris d'Israël sont parvenus jusqu'à moi. Zela papa. Tolobe ke Nzambe soki alongoli mutu akotika na balabala te. Azomema ye quelque part. Balobi ke Israël tango bamemi ye na mboka oyo mafuta na nzona miliki eza kotana. Nzambe akotia na mboka wana. Amen.
Zambe wana akotisa yo na bisika mafuta na nzoe na mikiza kotanga. Amen. Omele yango. Olia yango. Osepela yango. Bwete zali ya nzambe na biso. Ya lobi akomatisa biso. Tokomata. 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 Amatisa biso. Na bana na biso. Na bakoko na biso. Tolia miliki. Tolia mafuta na nzoe. Pona lokumu na papa na biso. Gloire à Dieu. Alléluia. To bien gami poto zaka bato akobamba mapota te quand même. Amen. Oh, c'est quel Dieu. Vraiment. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. To bien gami poto zala kaka bato yakobamba ba pantalon te. Non. To bien gami poto to zali bana yanga na yanza. C'est to mata. Amen. C'est to mata. To fulama. Baza kota balpite mais ce n'est pas possible. C'est papa là. Oui, c'est lui. Oh, yazalaki ye. Alléluia. Amen. Nani asali eboy. Alléluia. Amen. Ba komi komi ba msuta mais asimbaki ye. Ah oui, na simbaki kisi. Alléluia. Amen. Biso ba na biso ba nganga nini? Banganga nzambe. Toza ba nani? Banganga nzambe. Bongo yo pe oza nani? Banganga nzambe. Alléluia. Alléluia. Ah, nganga nzambe betela nzambe na yo maboko makasi. Gloire à Jésus. Esa ba ngiso ba nganga nzambe. Meto simbiko. To simbit. So ba lobiki yo simbi ozo kapase etali yo. Menga na simbi na ngai. Boyebi na simbi nani? Na simbi Kristo. Alléluia. Alléluia. Na simbi Kristo. Na simbi mokeli. Amen. Na simbi ya pambolaka. Amen. Na simbi ya bikisaka. Alléluia. Oya loka malade. Oya loka pase. Oya mika katano. Nde na simbi. Kombo na ye. Emmanuel. Kombo na ye. Jésus Christ. Kombo na ye. Prince de paix. Kombo na ye. Oh. Zolo komo tata na biso. Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Oza moto alibako malamu. Amen. Papa, ok. Voici, Tala. les cris d'Israël sont venus jusqu'à moi. Alléluia. Amen. Papa zongi la verset. Voici, Tala. les cris d'Israël sont venus jusqu'à moi. Si papa ya fandia. Alléluia. Amen. I say Eva. Tala. Libota nanga ya betel kabambare. Konganga na bango. Okomia papa. Sont venus jusqu'à moi. Komiti epai nangai. Et j'ai vu l'oppression. Bon, betana maboko pona papa oyoko. Makambo ya kitoko bo nil par ailleurs quand même. Amen. Alléluia. Amen. Esengo ya boye nil par ailleurs. Oye besengo ya batu msutwana. Kaka soki alango ya kono. Waneze esengo. Ti na lopie zambi wa fuli na musali na ye. Alopi na yogi konganga ya bananga ya betel kabamba. Zambe ayoko nganga ya bana ye na kati Egypte. Melelo alobi ke Eva Mikai na yoki konganga ya bana nga ya Betele kabamba. Quel kitoko. Quel bolamu. Koza na nzambe ya boye. Pe na basali ya boye. Oyo basali koyoka mongo na nzambe. Oyo nzambe basali kofula. Oyo nzambe basali kolobela. Oyo nzambe apakole ensemble na lola pambola bino nyoso. Amen. Alléluia. Amen. Papa tokoba. Et j'ai vu l'oppression que leur font souffrir les Égyptiens. Pena moni oyo minyoko ba Egyptien ba kosela bango. Tango nyoso ba Egyptien bazaki ko sakana nayo zambe nazali komona azaki pe koyoka. Amen. Maintenant, va, je t'enverrai auprès des pharaons et tu feras sortir d'Égypte mon peuple, les enfants d'Israël. Alléluia. Amen. Zambe a pesi mission. Alobi kende obi meselibota nangai.
na pasi, na minyoko, na bolozi, na mikakatano, nde yango apesaki mosali na ye po ete aya alobela biso apesa biso mikolo oyo po ete tobima. Bima na kombo na Yesu Kristo. Amen. Bima na kombo na Yesu Kristo. Amen. Mwasi na bima na kombo na Yesu Kristo. Amen. Mobali na bima na kombo na Yesu Kristo. Amen. Bana bima na kombo na Yesu Kristo. Amen. Eta baba kombo na Yesu Kristo nzambe. Gloire à Dieu. Alléluia. Amen. Zama abengi biso poto ete tozala kaka placement te poto fulu kato kende liboso tobima na bisika na pasi. Zambe na biso aza sourd te aza pe miwe te. Biso na nzambe oyo abikeko te oyo bamemaka te toza na nzambe oyo azali koyoka. Amen. Pe oyo azali komona quel que soit tango oyo yango ekozwa. Quel que soit tango oyo yango ezwaki, mais pour le moment c'est fini. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nous allons déclarer pour le moment c'est fini. Amen. Makambo ezaki impossible, c'est fini. Amen. Barrière nyonso, c'est fini. Maladie nyonso, c'est fini. Amen. Et si la na kombo na Yesu Kristo, Amen. au vivre bonheur, au vivre grande puissance de l'Éternel, Amen. au vivre Yahweh Nzambe na kati ya bonzambe na mobimba. Amen. O lota banda to kitoko. Amen. Zambe abalisa bana na yo. Amen. Zambe abalisa bana na mibali. Amen. Abalisa pe bana ya basi. Amen. Atombola bango. Amen. Apesa bango misala minene. Amen. Atombola bango. Alléluia. Akota ba ministère nyonso. Amen. Basa ba grand commerçant. Amen. Ba grande commerçante. Amen. Alléluia. Mais nous avons un Dieu, papa. Nous sommes ensemble. Mokila kosaka na biso jusqu'à quand? Té. C'est fini. Le bien, c'est fini. Amen. Et s'il Satan a dit na soni. Mais tant mon abango etikali polele. Alléluia. Amen. Papa. Tangira na mukanda ya Bango. Dans le Mukanda Esther chapitre 4, je pense du 6. Esther chapitre 4, verset 6. Je pense 6. Banana 6. Nous lisons Esther chapitre 4, Tobandina verset 6. Nous lisons au nom de Jésus. Attaque s'est rendu vers Mardoché sur la place de la ville, devant la porte du roi. Et Mardoché lui raconta tout ce qui lui était arrivé et lui indiqua la somme d'argent. Qu'est-ce que nous avons dit? Esther 4, 6. 11, nous lisons. Tous les serviteurs du roi et le peuple de province du roi savent qu'il existe une loi portant peine de mort contre quiconque, homme ou femme, entre chez le roi dans la cour intérieure sans avoir été appelé. Celui-là seul a la vie sauve, à qui le roi tend les sceptres d'or. Et moi, je n'ai point été appelé auprès du roi depuis 30 jours. Lorsque les paroles d'Esther eurent été rapportées à Mardoché, Mardoché fit répondre à Esther: ne t'imagine pas que tu échapperas celle d'entre tous les Juifs, parce que tu es le seul dans la maison du roi. Car si tu t'étais maintenant, les secours et la délivrance surgiront d'autre part pour les Juifs. Et toi et la maison de ton père, vous périrez. Et qui sait si ce n'est pas pour un temps comme celui-ci
que tu es parvenu à la royauté. Esther envoya dire à Mardochée, vois, rassemble tous les peuples juifs qui se trouvent à Suse et jeûnez pour moi, sans manger ni boire pendant 3 jours, ni la nuit, ni les jours. Moi aussi, je jeûnerai de même avec mes servantes, puis j'entrerai chez le roi, malgré la loi, et si je dois périr, je périrai. Mardochée s'en alla et fit tout ce qu'Esther lui avait ordonné. Amen. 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 Verset 11. Tous les serviteurs du roi et le peuple des provinces du roi savent qu'il existe une loi. Basali nyonso ya cour royale ba yebete mobeko ezali. Le problème c'était quoi? Tango Mardochée ba bongisi kwete baboma ba juif ba Yuda et ce qui passe accueilli par Mananka Sinaï. Ayebisie problème d'engé ezali. Ya le biwi. Mais makambo na yango awa c'est sûr ezali ndenge wana. Kasi awa mobeko ezali. Alléluia. Amen. Awa bato nyonso bazana la cour ba yebike mobeko ezali. Mobeko ezali te moto akende liboso na mokonzi te soki mokonzi abengi ye te. Mobeko. Alléluia. Amen. Eloko ezaki ko empêcher liboso ezaki nde mobeko. Alléluia. Amen. Ozalaki na mobeko ya bokoko epai na biso toliaka mbembe te, biso baloba toliaka mbembe te, biso baloba toliaka boye te, biso bangala tozaka boye te, toliaka mbwa te, kaka baloba de batoliaka mbwa o tikala yo lia nyonso ekotekama na wenze. Amen. Alléluia. Amen. Lia nyonso ezakotika na wenze. Ezanga moto na loba yango te toma pon. Alléluia. Amen. Mobeko nde ezalaki kotelemela biso. Mobeko mpe ya nzambe te, ya bokoko, ya banguna, ya bayini. Mobeko oyo ezali kopusa biso na liboso te, me mpona kozongisa biso nsima. Alobi awa mobeko ezali motu moko te akopusa pembe na mokonzi soki mokonzi abengi ye te. Quelle barrière te epai na biso po mwana ya mwasi abala eseki alala na koko na ye nsima nde akobala. Quel scandale! Quel mobeko! Alléluia. Amen. Epai na biso na Équateur na yebi bazana ekolo moko po mwana mwasi akena libala c'est atikana na bana ya famille. Na webi bino ekolo kombo wana te ngai moko na yebi pote nazala kikona. Il faut batika nano bana ya famille. Bana ya famille wana nde papa kotika la koboko. C'est mandé akie libala. Mobeko. Est-ce que bana nzambe lo baki bongo? Te. Alléluia. Amen. Alléluia. Boso mwana wana abali azomo na bolamu te bolobeki o azomo na bolamu te banda kenaki libala nzoka nde mobeko ezaki ko kwenseye. Ese kalobi ete awa mobeko ezali ku empêcher biso kwete esele mikolo polo abengi ngai te. Koma ngai na kokoma epai na ye. Soki abenga ite. Mobeko ya mabe, ya bolozi, ya bololo, ya mbindo. Ezana mobeko mosusu kotia bakasai kuna, kotia bamweka
eza na bato mosusu bazalaka wana bazali bangamba soki kaka mokonzi awei mobeko wana ezali koloba te bakomema motu ya bomo ya ekolo wana ya village wana balalisi ye bali kozwa serke batie likolo bazipi mabele mobeko ya bosoto ozwa motu na bomo oyo tana ya nzambe nzambe abengi te me bino botie mpo na mobeko na bino esera lobi te mobeko ezali me tango noko na ye ayebisi ye kekeba okoya kotikala yo moko papa kende mbango na verset oyo lobi kende na tanga tokende mbango mpo namoni. Il existe une loi portant peine de mort contre quiconque, homme ou femme, entre chez le roi dans la cour intérieure sans avoir été appelé. 15. Esther envoya dire à Mardoché. Va, rassemble tous les Juifs qui se trouvent à Suse et jeûnez pour moi. Sans manger ni boire pendant 3 jours. Ni la nuit ni le jour. Moi aussi, je jeûnerai de même avec mes servantes. Puis j'entrerai chez le roi. Malgré la loi. Et si je dois périr, je périrai. Mardoché s'en alla et fit tout ce qu'Esther lui avait ordonné. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mobeko etelemaki. Ezaki ko empêcher. Ezaki barrière. Mais c'est que mobeko ebukama. Pona kokota ese mobeko sanene ebukama. Mobeko ezalaki apamba te, mobeko ezalaki na liwa na kati, etumbu ya liwa. Qu'est-ce qu'elle a dit? Afulami na Saint-Esprit. Alléluia. Amen. Et c'est rafulami na Saint-Esprit. Ah bien oui, ça va. Nayoki. Nazu décision. Kasi poete na pose acte bosken. Bosala osamba mikolo bone misato. Ngai pe na bato na bango tokosala elongo na bino mikolo misato. Alléluia. Amen. Inspiré, prophétesse. Pour n'ani qu'à 3 jours, pas même 2 jours, pas même 4. Pourquoi pas 5? Problème, c'est qui vraiment problème à l'Iwa. Et c'est quel bagage qui tout semble là qu'à l'élo, tout quand à lobby comme ça, qui n'est pas raté à lobby 3 jours. 3 jours, et l'igné koloba, l'aptitude de Dieu. Amen. Alléluia. Amen. Botondi sami yanzam. Est-ce que vous comprenez? Amen. Et ce qui atondi sama. Ça le Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Bangonio sur message basani batondi sami na katester. Amen. Vous comprenez? Alléluia. Amen. Alléluia. Saint-Esprit na Yesu, Yesu na tata na ye. Bangonio so bafandi siko na katester. Tango esera tondi sami alobi ezala kufezela bomoi ngana kokote pa mokonzi. Est-ce que tango 3 jours ici Esther afana kaka alléluia. Esther afana kite akende ko affronter mokonzi. Papa chapitre 5. Esther chapitre 5 le verset 1er. Le 3e jour, Esther
mit ses vêtements royaux. Alléluia. Amen. Mokolo nini? Le troisième jour. Mokolo ya Saint-Esprit. Amen. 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 Mokolo ya Saint-Esprit. Akoti na kati ya ndako. Alati molatu na ya bokonzi. Papa, continue. Et se présenta dans la cour intérieure de la maison du roi. Mbala moko atuni ata conseil. Devant la maison du roi. Akoti mbala moko na kati ya la cour ya mokonzi. Le roi était assis sur son trône royal Mokonzi afana kine bonga na bokonzi. dans la maison royale. Na kati na ndako ya bokonzi. En face de l'entrée de la maison. Na kati ya bokonzi ya ndako. Lorsque le roi vit la reine Esther mokonzi amoni reine Esther debout dans la cour, atelemi na kati ya la cour. elle trouva grâce à ses yeux. Alléluia. Amen. Quelle séduction. Maman, il faut que séduire mon bali na yo. Lata qui toque pour séduire ye. Pour ceux qui amoni ye, motema sanene ezoki. Ça maman na kati ya wate. Lata qui toque. Sala qui tango yi awuti musala amoni eboye motema sanene e baby. Alléluia. Amen. Lata nyamu nyamute. Tia parfum qui toque. Lata qui toque. Zala qui toque. Tango zauta musala. Tango koyamba ye. Atalio boye. Motema sanene. Ezoki na kati. Betala maboko mama. Gloire à Dieu. Tango roi. Amoni. Reine. Roi amoni oyo azango. Moi j'auti na likolo. Alobi oyo. Babota ye. Oyo. Basale kosala. Oyo. Ye bien mosusu. Moteme baby bisika fandaki. Alléluia. Amen. Ah baby sa motema ya mobali na yo. Alléluia. Baby sa motema na ye akele musika te. Awoti musalamba na moko na ndako. Alléluia. So ki asa na voyage. Nzoto neza voyage. Me makanise wapi? Na ndako. Alléluia. Mi betela maboko na lisusu. Roi à monastère. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Non, makamweza kitoko mingi. Amen. Roi amoni mwasi na ye. Mwaso ya zakana mikolo nyonso. Mais mukolo wana mona kenenge mususu. Alléluia. Mukolo wana mona ke mwasi mususu parce qu'elle était remplie de Dieu, remplie du Saint-Esprit, remplie de l'habitude de Dieu. C'est pourquoi mona kenenge mususu. Tondi sama na bonzambe. Amen. Tondi sama na bonzambe mama. Amen. Papa to sama na bonzambe. Amen. Alléluia. Amen. Papa tondi sama na bonzambe. Mama tondi sama na bonzambe. Bilenge bo tondi sama na bonzambe. Amen. Meyoka mokonzi abeli kipelekesi. Papa, ok. Elle trouva grâce à ses yeux. Et le roi tendit à Esther les sceptres d'or qu'il tenait à la main. Esther s'approcha et toucha le bout du sceptre. Ok. Nalobia. Ndenge papa afandi bo. Faza kaka na linge ndaka na maboko. Ifaza kaka na maboko. Mais mukolo wana ndenge ni roi afandi kaka na sceptre ndaka na maboko. Alléluia. Amen. Le pouvoir.
Wete oya lingaki aya asabongisaki deja nzela Yesu kusabongisaki deja nzela tango ya azali koya azaki esterte mais ezalaki bokonzi na lola azalaki mwasi nani église. Amen. Alléluia. Alléluia. Tango Yesu akomona yo église yo mwasi yango le musala papa ifazali kosala pote mokolo Yesu akomona yo amoni yo akoyeka makalikali. Alléluia. Alobi oyo mwasi nanga ya betel kabambar obie mususu atabete ezali ndeye. Alléluia. Mokonzi achelingenda mwasi asimbi kipelekesi. Papa continue. Le roi lui dit, qu'as-tu? Zela papa, zela gene mamba ngote, zela muke. Nana bandi. Kwete amoni mwasi oya abona kamikolo nyonso te. Hallelujah. Amona ki mwasi oya amona kamikolo nyonso te. Amona ki mwasi andenge mususu. Mwasi rempli du Saint-Esprit. Papa, qu'est-ce qu'il a dit? Qu'as-tu, reine Esther? Eloko nini Esther okonzi. Et que demandes-tu? Osenga ni yokana nikipeleke se mobali. Osenga nini na yebisaki na yebosengelo. Ayebisaki na yebosengelo. Te. Est-ce que c'est razaki kosangelo? Ma maman, est-ce que Esther azaki kozangeloko? Moi c'est mokonzi. Moi c'est mokonzi. Exemple muke, tu kenga na exemple na biso mukilo. Lokola maman na biso Denise. Azangi nini? La femme du président. Hein? Azangi nini? Pour les losoka lobeke akene na poto. Sans condition. Mais yoka mobali lokola beli ki pelekesi. Pona mwasi oyo atondi samaki. Atoni ozoluka nini? Papa tanga bien. Qu'as-tu, reine Esther, et que demandes-tu? Quand ce serait la moitié du royaume, elle te serait donnée. Maman nangai. Nabo konzipe. Lokola Esther a séduire mobali na ye. Mobali moko bete même ndambu ya bokonzi nangana osali ni na kopesa yo. Po ete aza komona Esther ya le zamna la pambola bino. Amen.